Oyo na kotourne otourne nde nini? Yo fo yo avant bala kotourne na SB, eh. Faut tomona na Bella eh. Parce que tu as fait de trop là-bas. Tu as donné ton, tu as ton énergie. Tu as, hein? Tu, il faut récupérer. Non, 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 biso tokozwa te osokomi na 80 kilo, fo tozwa ndenge ozalaki na 105 kilo. Oh, toprofite mpe nango. Biso ya 70 kilo mpo na nini? Yo fo bapesa biso mobima ndenge ozalaki na bakilo no wana ekoka, tokozwa yo bongo. Soki kaka bakilo ekatani bongo, okozonga Bellevue TV, pas chez nous. Mais biso mpo na dossier oyo eza dossier moko très lourd, dossier oyo ekabola pasteur de la foi na bato ya maboke. Alobaka na biso na dossier oyo bato bakokufa, bato bakokangama, bato bakokende baprison. Mpe sur 100 maloba na ye, 30 esi ekokisami. Tokoki kozela 70 mpo toconclure et puis toclôturer. Milimo nyonso ezowuta na ngambu ya famille libota, topameli yango kumu na Yesu. Pima. Pima au nom de Jésus. Pima. Bima au nom de Jésus. Panzana. Panzana au nom de Jésus. Petwa. Petwa au nom de Jésus. Ebongo milimo nyonso ya réconciliation, toboyi yango mpe tokati yango na nkombo na Yesu. Pima. Au nom de Jésus. Pima. Au nom de Jésus. Panzana. Au nom de Jésus. Toboyi dossier oyo eréconcilie biso na moment oyo baadversaire bakomi faible. Bazoprétendre ke baza na baargument koya koswana na biso te. Biso tolingaka baargument. Lokola tolingaka baargument, biso ya baargument na biso nano esili te. Toza na bastock, fo tosisa stock oyo toza nango mpo tosala réconciliation. Tant ke bastock esili te, nano tosilisi kobimisa bamabala ya bato ya maboke te, nano tosilisi kobimisa bolingo ya bato ya maboke te, ebongo tosala réconciliation avant bopwana nini? Est ce que si tobeti lisola ya mayo? Non te. Est ce que tobeti makambo oyo ya mayo akokola na théâtre? Si tobeteli bato, tobeteli bino da basecret ya bato oyo ya mayo akokola na maboke? Non te. Nanu tobeti te. Bongo réconciliation ekoya avant boye mpona nini? Ale mission bafingi Sila lelo, lobi bakute na tournage ya Bellevue, balati bateni ya basoda, bakangi foto na Pape Lobe. Boyebi mission yango te? Toyebi, tomona. Boyebi yango te? Ezali. Oyo Remi aloba, alobi nakaboli Sila na Bellevue lelo, mais lobi Pape Lobi bakanga bango video, basala nini, photo. Bo eza ebandi nde histoire yango ebandi lobi. Okasi Sila bando amona te. Ntango Gomez oza monopole ya kofinga Sila ndumba, boulevard abima na Madilu. Bauta wapi? Na groupe Simba te? Pape Elombe afandaka, aloba aloba eloko te. Sila mpe asilama te, aosilama. Sila kuta azali na kala. Soki olingi osala ne video, aboyi mpona koprotéger honneur na image ya théâtre. Ah, te te, bino bofingaka na kosala nanga bino video te, te mosika. Bana bazalaka bana ando te, ando éviter mpona bapolémique oyo nyonso. Bino boévite te, Sila nde évite bino. Mwana bino. Na mokili Nzambe asala mpo motu nyonso asillonne, ezaka bongo. Adondwa. Adondwa. Moto aza na monopole apesa motu mot d'ordre de vie aza te. Alors so ekomi nango bongo, tout le monde faut officialiser. Bien. Micho aleki Ursule na succès. Oh, botobomba bafasi na minute oyo. Micho aleki Ursule na succès. Botangelanga na minute oyo nana aleki Micho na succès na kati ya maboke. Te, namoni te. Yaya, ngai na kosala hypocrisie te. Aleki na Bellevue na succès na minute oyo, yaya. Mais babi bajoua nde baojoue te, baotambolaka bamake-up na kamano. Remi baotambola, bazovoyage. Ngabi yo Remi, ovoyage wapi? Ezela eloko nini esalaka ke moto azwa kombo? Ezalaka mwa makambo ya mike mike oyo tosalaka, mwa ende atiraka. Mokili esali mwa pinch. Ursile, eloko eatiraka bato balingi ezalaka nini? Po Ursile bando oyeba kojouer na kala, Ursile bando oyeba kojouer petit, siko ajouaki. Ocomprendre? Eloko nini eatiraka bato bayeba Ursile? Mopla bongo. Papa, nakosi na nga te. Te, lisolo bato bayebi, baloba. Nakosi, okuta okosi. Nalingi sika Zaire, okosi na yo, olingi okosa, oconfirma oya motu mabe alokwa de carré te. Nalingi sika Zaire, nalingi sika Zaire, yebi kaka aza bien. Voilà, toke malemi malemi na suka émission na biso. Décarré mpenza o décarré bashia. Napesi ye mbote, napesi mbote lisusu na nani. Très heureux pour nous de vous retrouver encore une fois de plus devant vos télévisions, tablettes, tout dépend du format où vous le recevez chez vous. Dans vos salons de coiffure, dans vos maisons, ça dépend à l'endroit, à un autre où vous vous retrouvez. On vous dit bonjour, bonsoir, bienvenue chez nous, des Carré Bachia, à la présentation pour vous tenir compagnie pendant quelques minutes. Je dis un grand merci à toi. Merci à celui qui est derrière la caméra au nom de Jonathan Faudola, celui qui a faux billet, voilà, faux billet, ici, les sons, images, cadrage. Un grand merci à vous. Merci pour tout. Ressent la classe émission. Oyo. Je dis un grand, je tiens à signaler que cette émission est en direct de Kinshasa. À la présentation, c'est votre humble serviteur Dekaré Bachia, l'homme de Boya Makamboza. Cette émission, ça sera diffusé dans deux chaînes. Ça sera diffusé sur Vérité News officielle et sur Moura de la Presse 3. Quand je parlais de Moura de la Presse 3, vous avez compris, waouh, il est encore de retour après un bon bout de temps. Il fait, il, c'est dit à quoi? Il va nous expliquer qu'est-ce qui s'est passé pour qu'il soit absent trop dans la Vérité News officielle. Mais aujourd'hui, il est déjà de retour avec nous. Je demanderai, tout qui mourra dans les commentaires, il est là, le bas prière ezali. Le même abondé pour prier. Mais avant d'abord, je demanderai, merci à Madame Edwige Kabouikou, bon séjour à Kinshasa. Merci à Allégresse Mukendi. Et au Seigneur Moura Pena, Moura Pena, de Ozoé Pena, Aïe Lelo. Pour ça décidé, j'ai demandé si la réalisation est d'accord avec moi et font la caméra pour dire déjà bonjour et bienvenue à Moura de la presse. Vous allez bien. Bonsoir la famille, bonjour, merci na bino vous approcher scotché. En tout cas, nalingaka bino mingi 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 mingi, bagros bisous na bino. Boteni compte na nsima biso eza Prince Kasavubu, bavoiture eleka. Libanda, je suis malade. So omonga na oloba mpenza mwa na malade. Voilà. Naza na baloba nini? Convalescent. Convalescent, ok, voilà. Boni santé, boni makambo tout tout, à part convalescence, mais boni makambo, boni activité, boni makambo tout tout tout. Non, nyonso emarché nango bien. Nyonso emarché kitoko en tout cas, sauf kaka nzoto eningani moke. Ape naza moto so nzoto eningani, bato moye bayeba eza te. Voilà. Mais naza mpenza malade, mpenza malade. Donc merci na bino soko bozolanda biso de partout, voilà. Voilà, merci de biso de partout. Lentement, sûrement, donc dans le mois de septembre, bienvenue mois de septembre. L'autre, le 2 septembre, lentement, sûrement, après beaucoup de temps, il y a promotion, après beaucoup de temps, il y a propagande. Au banner, au loba, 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 pour rappeler, pour conscientiser, tout le monde qui est dans TikTok, na Facebook, na WhatsApp, na jour J moins 21, jour J moins 20. Donc, quand au mois de septembre, déjà, lentement, sûrement, la concert à Héritier Watanabe Goga, tout comme le niveau numéro. Voilà, jour J moins 19 déjà. Voilà. 19, moins 20. Ouais. T'es le 22, moins 19. Donc voilà, jour J moins 19 déjà. À retenir que le concert est le 21 septembre dans la scène musicale avec M. Chanteur Héritier Wata. Donc, boya ebele, bon continue pour son billet, bah vrai spiritage, et puis na ba mélomane sur la bonne musique. Bon continue pour son billet pour tout ça mon baguette événement oyo etikali oyo ekotikala historique et puis mémoriable na mitu ya bato, ekozala gravé meilleur événement de l'année avec Monsieur Chanteur Héritier Wata. Donc nazosenga na bato nyonso balingaka musique, bokende kosomba babillet na bino, c'est le moment, parce que toboyi jour yango ekoma o nga nazwa. Babillet ezotekama, etikali yango quelques billets, donc je crois etikali ba 300 pour l'instant. Donc si tokóma ye mosusu semaine, fin semaine, tokosala sold out. Etikali yango moke, bosomba, bocontinue kosomba babillet, la famille. Toboyi jour yango ekoma o nga naza na billet te, benga sala boye wana ekoma bokomi koambete baninga, bokomi kotraumatize baninga, mpo jour wana ezalaka motu fo azwa temps ya kokende kosala suki na ye, akende koluka so akolata Versace, so akolata Dolce Gabbana, so akolata nini, abwaka makaka, manzaka, fokende kotia bastyle. Donc temps wana ekóma naluka billet, nakende kopesa, nakende kokɔta salon, bakatanga suki, a nyonso wana eza kombouye baninga mpe kotraumatize mémoire ya baninga. Donc soki omilingi to oza na besoin koparticipe na concert wana, c'est le moment. Nalobaki na bato bosomba billet. Soki oyebi kosomba na internet te, okomeli biso, tokoyebisa bapoint de vente ezotekama sur place na Fenec, place bato bakoki kosomba na Finac kuna. Donc voilà, soki mpe okoki na internet te, oza na besoin basombela na internet, ocontacte biso, bakosombela yo. Yo otindi kaka juste mbongo, basombeli yo yango. Donc eza yango simple, eza yango sans problème. Voilà, yango simple, sans problème. Mais lentement, sûrement, membre de la presse, émission na sala na bango ke obalanga décarré, olobela Wata mpona poto te, olobela Wata mpona eloko te, intérêt te, so mpe poto ye kokende. Mais nde tomona lentement, sûrement, faki peut-être ero déjà tomona d'abord bozala na délégation ya bato bakokende déjà mpona kosoutenir artiste. Est ce que bamoura mpe bakokende to mpe bosoutenir ka? Artiste na mosika mpo tobata poto, bato nyonso bala motivé, bayebi ya kozala. Est ce que mpe bino bokozala mpe parmi badélégation ekokende pa artiste aza na Kisasa, non? Ouais, aza na Kinshasa. Voilà, est ce que bokosala mpe délégation En fait, ensemble? Wana nga nalobaka yango, l'homme propose, Dieu Dieu dispose, dispose. Voilà. Wana totikelaka Nzambe ye moko adispose na ndenge ye alingeli. Biso toza biso bato ya mokili, tokoki koloba, mais soki Nzambe adispose te, tokozala na Na makasi te. To macapacité te ya kosala likambo. Donc voilà, ya essentiel eza ke le 21, artiste akoyemba, akobinela biso et puis akoyembela biso. Donc pour l'instant, délégation moko te oyo eza déjà na poto na compte ya le 21. Bato babanda bamusicien nyonso toza baza. Kaka na Kinshasa. Soki badélégation ebandi kokende, bokomona. Télévision ezalaka radio te, mpo nyonso ekoleka live na télévision, bokomona. Soki mpe tokozala na kati, bokomona. Mais pour l'instant, nga nayebi makambo wana te. Je sais que l'homme propose, Dieu dispose. Na ndenge Tozela. asema mpe tokomona mpe Mura mpe Te, na nayebi podium te. na la scène musicale de Je suis Paris. pas au courant Ekozala de sombre, tout. hein? Naza mpe courant eloko moko te, mpo ngai nde nalobaka awa, makambo elekaka na orchestre kuna, ngai nayebi yango te. Nde naya kosala bamakambo na ngai, makambo elekaka kuna na orchestre, nayebi te. Na bazala na réunion, nayebi te. Na baloba, nayebi te. Donc nyonso ezoleka kuna, je suis flou, nayebi eloko moko te. Donc moi, nga mosala ndenge ezaka ya kopasser message na bato baretenir que le 21, concert eza, artiste Héritier Wata kokende koyembela biso na la scène musicale, le premier artiste oyo afaire découvrir biso une La scène grande musicale. salle ya la scène Na Paris musicale wana. Na Paris, oyo musicien moko te congolais nano ayembi kuna. Aza première Congolais azokende koyembela biso. Donc fierté ya mboka, drapeau ya mboka na biso tokozala représenté na la scène musicale avec monsieur le chanteur Héritier Wata. Donc yango nde toza nango besoin, bato bakende kosomba billet. Bozela te ke omura ngai position na ngai, nayebi yango te. Bino bokende kosomba billet mpo bokende koyoka nde Héritier. Et voilà. Ngai na koyemba na la scène te, nakozala mpe protocole ya la scène te. Mais Donc, okoza na podium. Te, nayebi te, yango nalobi te. Ngai lokola nayebi position na ngai te, bino moto akoyembela bino to akobinela bino, akobetela bino, akosatisfaire bino, eza Héritier Wata. Badeboro simbi koto. Eh, Héritier Wata. Donc ngai Mura naza protocole ya la scène te, naza mpe chef ya kotelema na podium ya la scène te. Donc bino bosomba billet. Ouais, chef lisusu protocole za makambo. Bokende koyoka Héritier Wata. Donc voilà, c'est ça ya important. Mais important ça qui est retenu que le 21 septembre 2024, jour pour jour, donc ok, malé malé mais lentement et sûrement, un concert inoubliable dans l'histoire, et au côté dans l'histoire banale, et au côté dans l'histoire congolaise retiendra que Héritier Watanabe aleka qui dans la scène musicale de Paris, nde mo rabi tout tout ba billet ebele ebele ebele, voilà possibilité comme na poto, voilà qui ça so refait pe billet pe poto au soutenir kaka musicien na yo. Voilà. Moi tout comme ça pour na tête tout solo ya l'artiste et musicien Jaco, Jaco non? Jacob. Jacob oyo agagnaka mpe Superstar. Superstar awa, tomoni mpe bozosala ba promotion na ye. Comment ça évolue là-bas? Ouais, Abimisi nzembo, namoni abimisi nzembo. Abimisi single na ye. Single, voilà. Oyo eza na titre nango Chocolat. Chocolat. L'artiste azo Ok, évoluer mpona bien. namoni aolia chocolat boye, voilà. Azo évoluer bien. Na minute oyo aza na single na ye eza déjà disponible na chaîne YouTube na ye, Jacob J. C'est un artiste oyo azoyemba bien. Tobanda koapprécier depuis Superstar ya Vodacom. Tobanda komona ndenge abandaki koyemba. En tout cas, bajuriste nyonso bazalaka na Superstar babanda kodéfendre ye. Pa abima mpe numéro 1. Abima numéro 1. Banda kodéfendre ye par rapport à voix na ye, par rapport à savoir faire na ye, par rapport à koyemba na ye, ezalaki tellement meilleur, esalaki abima mpe premier. Donc voilà, sikoyo acontinue na carrière solo na ye, hormis Vodacom Superstar. Voilà. Akomi A kosala évolué mpe. Makambo na ye ndenge na ye. Sikoyo na minute oyo aza na production ya Vamus Production oyo eproduire ye, maison de production wana. Donc voilà, titre Chocolat, single na ye eza disponible na chaîne YouTube na ye. Okei koyoka yango, oconsommer yango et puis os'abonner en même temps et puis oke kos'abonner na page Facebook na ye et puis na compte Instagram na ye mpona kosoutenir artiste. Donc makambo ebele ya bien ezoya, bokozala au courant na asali makambo na na ye. Sortie officielle te? Sortie officielle eza déjà disponible. Ok, en fait point de presse na koloba. Te, point de presse nano esalami te. Soki esalami, okozala au courant, okozwa mpe invitation. Mais pour l'instant eza ke boconsommer Chocolat. Chocolat. Wana eza meilleure chanson na ye oyo eza disponible na minute oyo, oyo mpe ezobouge toile. Ezobouge toile lisusu? Ezobouge toile. Ah, Chocolat. Je te jure. Baboîte nyonso bazobeta yango, bazobeta yango. Allo chéri, nazobenga yo oyo oyo te. Allo bébé, nazobenga yo. Donc voilà, eza mpenza nzembo kitoko, bokende koyoka yango. Nga moko mpenza natindi. Elo eza attirant na fiche, ezaka chocolat wana. Na rassuré bino, bokende koyoka yango, bozala déçus te, mpo eza une meilleure chanson oyo nga mpe nazwi te ya koyoka yango. Yango naye kopasele bino mpe message wana. Voilà, Moura, merci beaucoup. D'autres comme ça, on a pété. Je signalé que c'est Moura de la presse. Après beaucoup de temps, il était absent. Il est déjà de retour. Mais il nous dit que santé dérangée. Vous comprenez qu'il est un mauvais tombé. La remonte, d'autres, on a la saison sèche. Donc, il y a la saison mbula. Mwa nzoto mpe eningana mwa moke moke. Mais moko tokotanga wana te, tobetana masolo oyo ya bato maboke. Tomonaki yo récemment awa, osalaki so capture moko, otie na page na communauté na yo, ozodénoncer bafaux comportement. Mais avant nakóma na question la, na ma question nama bien, on dit toujours moto amema na parquet to moto amema na makala ya moto azonga boma yo. Neti so oza contre na nga, oza ocontredire nga te. Pourquoi na bibongo lelo Mura, soki mpe on peut dire aujourd'hui okotaka makala, okotaka mpe boloko to mpe okotaka parquet, eza mpona Tata Bel na équipe na ye mobimba oyo basalaka bamanigasaka. Lelo tomoni bango bakomi koluka réconciliation na Mura. C'est dit à quoi? Bao se reprocher de quelque chose ou quoi, Mura? Eza réconciliation. Ah, ngai na baa fo tosambela na tokota dossier. Te, dossier yango eza tellement mwa louche. Tosambela yango prière ya église nini? Ya bima to ndeni? Te, nangi prière autorité. Ya autorité, mais ya bima te. Ya bima, ya bima, ya pe valongo batutu kaka. Te, ya bima. Ya bima. Tosambela. Tosambela. O Maria na Joseph, elengi ya mbotama o bango baboti mwana nkombo Yesu. Yo ozongisaka elengi ya mbotama. Elengi ya mbotama. O Maria na Joseph, elengi ya mbotama. O bango baboti mwana nkombo Yesu. Elengi ya mbotama. O mwana ngo nkombo Yesu. Elengi ya mbotama. O mwana ngo asala miracle mingi. Elengi ya mbotama. Voilà. Yesu, topesi yo merci mpona dossier oyo. Eza dossier moko très lourd, dossier oyo ekabola pasteur de la foi na bato ya maboke. Alobaka na biso na dossier oyo bato bakokufa, bato bakokangama, bato bakokende baprison. Mpe sur 100 maloba na ye, 30 esi ekokisami. Ah. Kozela 70 mpo toconclure et puis toclôturer. Milimo nyonso ezowuta na ngambu ya famille libota, topameli yango kumu na Yesu, pima. Bima au nom de Jésus. Pima. Bima au nom de Jésus. Panzana. Panzana au nom de Jésus. Petwa. Petwa au nom de Jésus. Ebongo milimo nyonso ya réconciliation, toboyi yango mpe tokati yango na nkombo na Yesu. Pima. Au nom de Jésus. Pima. Au nom de Jésus. Panzana. Au nom de Jésus. Toboyi dossier oyo eréconcilie biso na moment oyo baadversaire bakomi faible. Bazoprétendre ke baza na baargument koya koswana na biso te. Biso tolingaka baargument. Ndunga baargument. Lokola tolingaka baargument, biso ya baargument na biso nano esili te. Toza na bastock, fo tosisa stock oyo toza nango mpo tosala réconciliation. Tant ke bastock esili te, nano tosilisi kobimisa bamabala ya bato ya maboke te, nano tosilisi kobimisa bolingo ya bato ya maboke te, ebongo tosala réconciliation avant bopwana nini? Est ce que si tobeti lisola ya mayo? Non te. Est ce que tobeti makambo oyo ya mayo akokola na théâtre? Si tobeteli bato, tobeteli bino da basecret ya bato oyo ya mayo akokola na maboke. Non te. Nanu tobeti te. Bongo réconciliation ekoya avant boye mpona nini? Pourquoi? Est ce que makambo oyo papa ale asali na kati ya maboke, akokoli bayaya nyonso wana ya maboke, tobeti yango na Nanu te. baleki nyonso maboke oyo papa ale Nanu te. akokoli, Nanu te. tobeti yango Nanu te? tobeti te. Bongo Nanu te. papa Serge? Papa Serge, parlons de. Akokoli bato ebele. Est ce tobeti yango Non déjà? te, non te. Nanu tobeti te. Ebongo réconciliation avant boye mpola nini? Pourquoi? Nga naboyi molimo ya réconciliation, napameli yango, pima. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Voilà. Moura. Une réconciliation oyo bangi basala tout boye, bato babengi yo mpe na 4 heures, 4 heures, heure bato alalaka, bato na baintimité na bato na bango. Yo olali, olamukaka ntongo, omona appel conférence. Nazalaki kutu ya kolala parce que mikolo nazolala avant vike nazomela. Bakisi, voilà, oyo esango. Ezolembisanga so nalali, omona. Ozwa temps par repos. Nasutuki kaka na ntongo boye, namona appel conférence. Ngai oh, na se trompe oyo to miso na ngai ezokoma aveugle na bakisi nazomela. Nafongoli, natali, oh, mais numéro ya vie ebele. Nakitisi, natali boye, namoni camarade na nga top na se. Oh, oh, top mama na dada international. Ah, national. Oh, national. Akoma national, nabosani dada oyo olingi okotanga na monoko. Ngabi oh, oh, top it. Top, top. Ozelakisa yo te. Ngabi Babengi yo. topi. Ngabi oh. Que pasa? Babosani oyo to ndeni? Nakanisaki babosani mpo ngai natie kaka capture ya liboso. Tokomi 13 heures, namoni deuxième conférence ekoti. Sanelaka biso baconférence ekoti nga trois fois. Oh. Oh. Nabi te. Te. Ya liboso ngabi m susu base trompe. Bazalaki na conférence moko, afini tui tui tui. Tui par erreur ekoti ngai. numéro non, OK. Na 13 heures, conférence mosusu ekoti yango. Bango kaka. Oyo nani? Tata Bel. Oyo profil nati ozalaka na numéro ne? Ablokanga na. Abloka yo. Tala na numéro no mosusu, okomona ye. So ifala chala na telefone mosusu. Profil atie sikoyo yango oyo. Eh. Po namonaka cheki da faux profil ya garçon nakufi na Kasavubu wana. Eh. C'est là. Oyo conférence ya liboso. Ya mibale, bango kaka. Yeyo. Ngabi oh, que pasa? Que pasa? Nayambi na ngai te mpo naboyi na ngai baproblème. Makambo bongo eza okoti boye, basali yo bacapture. Ke ba pe voix pe bako. Tala ya top, yeyo mama na dada national. Ye. Yango ma top. Yango wana. Yango. Yango wana. O ma top. Ye wana. Ye. Namoni ma top na conférence. Bawana misuku nayebi na ngai bango te. Bato poto mpe basangani. Na bato kisasi. Basanga. Babi oh. Mais que pasa? Soki eza mpo na réconciliation, nga bokoluka nga na telefone te. Voilà. Parce que bino deya boyebi ke nga na enregistra bato. Bokoya nga na telefone ndeni? Et puis réconciliation ya moment oyo eza ya nini? Mpo nga nasali émission te, natake mpe bino te, na nasimbi bino te. J'ai des dossiers, j'ai des matières. Matière. Matière. Nazozela na se rétablir bien. Bongo nga mona nafandela bino na balive nde nafandaka, na bougeaka bacorps humain. Quand je bouge le corps humain, je touche ce dossier je touche sensible. Là où ça fait mal, je touche. Place esalaka bango bapoint faible. Nga no nasali matière te, bino boye na réconciliation. Réconciliation ngo eza ya nini? Bazoluka nini? Nga mpe na poste, natuni bango na capture oyo natiaki. Heure wana bobengelaki nga ezalaki mpo tosolola. Masolo nini na 4 heures? Suspect. Soki bosalaki erreur, on peut comprendre pour une fois. Pour une fois. Mais quand c'est plusieurs, même na l'état barotuna bino. Bobengelaki à 4 5 fois, pourquoi? Pourquoi? Nga mpenza réconciliation, vie belle, nalingi na nga te, nalingi te. Nayoka mwa nungunungu te. Te, nayoki nungunungu te mpo mikolo naza ya milie te, nazobima te. Nayoki nanga nungunungu te, mais nabona nga mpenza réconciliation, ce qui est sûr et certain. Non, non, non. Bah, le pardon, c'est une force qui libère. Non, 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 moi pas les pardons. Moi, non, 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 les pardons chez moi, ça passe pas. Bakosentir peut-être ridicule, peut-être tosala mour mabe nde tokangisa ye, peut-être balave. Nga te, nga na kolave image na bino te. Mpe bokozala mpe lave te. On va se battre ici na réseaux sociaux. Faut tokokisa maloba papa pasteur de la foi. Bolingi maloba mosala Nzambe eleka envers, pourquoi? Mosala Nzambe so alobi koloba, fo ekokisama mpo tolondimaka eza mosala Nzambe solo. Kwani bolingi bokomisa ye, bokitisa bacapacité ya pasteur de la foi. Voilà. Fo ekokisama maloba oyo aloba. Oh, oyo bango bali basala, bakitisa, badiminuer pasteur de la foi, osimba te. Pasteur de la foi baodiminuer te. Fo maloba oyo alobaki ekokisama. Bokokata rando avant boye te. Réconciliation esala. Oyo baye mo rando eza eza résistance. Résistance quand même, faut to Papa de la foi alobani makambo non? Alobaki bato bakokufa, bato bakokota baprison, kobomani, kozala koswani, kokóma esomo, baleki bakomanke mikolo barespect lokola bainsensa badavina. Tomoni yango mpe esalami. Donc voilà, fo maloba wana ekokisama ntina. Mais peut-être babengaka te mpo babaye soki peut-être olongola photo ya mama badavina nde otiaki yango. Ça peut ekota mpe nini? Camarade na bango te. Courage na nde asala na banini na bango te. Voilà, là, tu vas vraiment comprendre que Moura de la première expliquer son makambo. Puis d'abord, tout ce que son wana te pour expliquer, expliquer son biki wana na posa réconciliation te. Ba mata ba kita o yamba pe bango pe souté. Ata ba changer numéro, o yamba pe souté. Ba ki na ba voice, bo na ba voice. Toza pe, naza pe na ntina osona voice na te. Po ele so ele so audio wana. Tazo to yoka. C'est important te, balamba balia. Biso toyebi kaka ke on a des matières. Ntango nalobi ya makambo ya mai ya sala kokola bato maboke, tobeti yango nano te. Papa Serge, tobeti. Alo sala sani. Ba ba batokona ba yana. Papa Alain, tobeti. Batokona ba yana. Oh. Eh? Bamatière eza. Kozela na koya na kobwaka baobi, bamatière eza ti. Mais Moura, tofanda mpe, tovandi, tola toboni na réseaux sociaux, tozokaza, totuna na mama mpe lelo tomoni ya Bijou la reine oyo amibetaka to baka aza porte parole ya la patronne. Abaka ye so ofingi la patronne, aya koya andima mpenza la patronne de tout son âme. Mais tola tolamuki ya Bijou, maloba na ye envers la patronne okomi le contraire. Les gens disent que ya Bijou na la patron baza na bonne relation te. Pour preuve, babloka ye partout. Est ce que eza kaka humiliation après avoir koutiliser ya Bijou nde bengi barejeter ou comment? Ma Bijou Sabina, e boni yo, ma chérie ya na ngai, napekisaka yo likambo oyo ya Bijou ma Sabina. Nayebi e c'est clair et net. Toza bahypocrite te. Na makambo ya Bijou oyo, Bijou, yo ozela nini mpo fana na émission beta baobi oyo explique biso séparation na bino na famille libota? Fo ya kopesa biso explication claire. Babloke ya Bijou depuis makambo ya mwana na nani oyo akenda kobunda na bamarina kuna. Sam. Balingaki Bijou akota na guerre wana, abundisa. Sam. Ozomona ya Bijou mpe lokola afandaki na ye, yaya yango aboyaki na ye, atali kaka par rapport ya nzoto na ye na poids na ye, alobi âge mpe permettre. Âge ezopermettre te, nasala ya monene, bakotindika kaka boye na kei na kwei, bato bato ya monene yango ekwei kaka boye. Ya ofele kaka boye. Yaya atali na alobi: "Ah, je préfère se taire et rester calme." Calme. Sikoyo lokola ye abundaki te, balobi bele asiliki, atomboki Bijou. Bino bozobunda, Bijou akoteli bino te. Bozoloba wana, Bijou afandaki ana alobi ate eloko te. Ayoki mpe baaudio ya bato ebimaki ko voix ya Bijou eza te. Mbala moko asali nini? Abloke, aretire la groupe na bango ya famille bota. Bafandi boye, bamona baretire bato na bakaraoker ya Bijou atikali. Ah, emati bango, balobi non, seke eza trucage. Voilà, babi trucage. Na minute oyo ya Karine Mpala baosollicite te. Ok, nga nayebi. Oyebi, eh? Nayebi. Baosollicite Karine Mpala te. Bakangaki mpe, babloka ye. Basolisaka so ya Karine Mpala te. Na libala popine omoni ya Karine? Te, babengisi ye te, oya te. Basali, bafini ye. 12. Batie 12. Donc guerre ekomi. Oyebi eloko ngai nazoyoka mpasi na makambo oyo? Bobangi yaya wana te, ya Karine Pala, yaya bato ase respectaka. Mosusu oyo asalaki likambo wana eza mpo amilongola na eloko moko boye oyo bato balingaki balatise, mpo bose trompe te. Acte oyo bino bosalaki, moto alingaka afingama de plus lokwa ya Karine Pala alingaka te, po bato balinga batala bino te, balinga batala organisatrice ya événement. Ye moto aorganise. Ntango toorganisaka baévénement, tolukaka tosasire na sécurité ya bato nyonso bazoya wana. Soki motu moko azwi problème, ekozongela ngai organisatrice. Ozo comprendre? Ya Karine asalaki part ya malamu, ase lave mpe asauve moto ase retrouvaki na kati ya scène wana. Bino sikoyo na busoba bozalaka nango na barando na bino, bolingi boambale yaya wana. Banda toyeba rando na réseaux sociaux, non, toyoka ye. Elelo bolingi bokomisa yango puisque officiellement ke bino na ya Karine bosolola te, mpo bato bazela yango sujet, bakomosala na bino bacontre attaque. C'est regrettable. Tindika chaka. Sila oyo azalaka mabe, oyo apanza bino na maboke. Ebongo sikoyo ya Karine Pala asali bino nini? Mpo ya banda koya koassiste bino même na bafilme na bino, abengaka bino mpe na biloko na ye, akendaka alandaka bino na bamatanga. Ya Karine Pala, mwasi Nzambe, amona matanga na bino te, alandi. Amona te, fo toloba bongo te, amona bafete na bino te, alandi. Sikoyo ya Karine wana nde bolingi bopota buzoba. C'est regrettable. Place wana nde ya Bijou babanda kolongola yango wana. Balongoli ya Bijou, babloke ye, et puis babloke ya Karine, batie ya la popo. Ele mpe bakokana na likambo ya liputa mpe nde Karine Pala apesaki Thérèse explication ke bele apesa yaka adi maputa, fallait pas aloba bongo, faya bakaki apesa ya maputa ebele po abele asaki ya Karine ke na maputa na opesa o il faut Thérésia na Gabriel baolata maputa na nga te. Peut-être encore mpe Bijou aka na ndalo mpe lo te, babike ye mpo okomi no traîtresse, okomi odéfendre, okomi na ngambu na bango. Yango mpe peut-être nde bakomisa ya Bijou mpe bongo. Apesa maputa mpo balata na journée? Na karaoke. Na karaoke. Elekana. Apesi combien maputa? Apesi 100 000, 100, mais apesi yaka 10. Mais toza bazoba te. Karaoke yango mpe tobanda otanga bato ti soki bato baza 10, yo oyebi biso sa maputa, le reste nani aolata? Nonati maputa po nani balata? Montiki osesa osala makambo lokola bazoba zoba, makambo lokola non, osala makambo lokola mikolo. Est ce que mama Thérèse place afandaki to ya Gabi basengaki bino liputa? Yo mo motu na bonne foi na lokola ozalaka mwasi Nzambe, omona bato basala matanga te, Macdowell, yo wana ozokende, omona bato balela kuna te, yo wana oke komilakisa mama Olive quartier po bamona yo. Sikoyo okomi o Balata maputa no te. Nani asengaki yo? Est ce que basengaki osala don ya maputa mpo ya Karine? Depuis toyeba banda osala bakaraoke, neno asenga bato don te. Ke boyedenga na karaoke, bosomela bato maputa, asala makambo ne ye moko. Bijou ya Bijou mpe aloba na makambo faka te, aswana na Karine, lokwa aswana na Karine te. Bongo ye moko bele azwaka kiti te mpo ani ya ofanda. Yo utilisaka baya Bijou. Maintenant tomona osika otia ye principal na film te, oza motema mabe. Ata na miniature otombola ye. Mais ya Bijou, okufaki nini? Il faut tozala clair. Rendre à César à ce qui est à César, à Dieu à ce qui est à Dieu. Voilà. Quand Flash allait partir, il n'a pas de retour. Mais je dois rester, je dois laisser. Je dois laisser. Hein? Je reste à ma position. Flèche allait accompagner na retour. Muninga apesa flèche allait akomi mukala na yo. Tia ata boyi na film nde botiaka muchopi boyi ya songi songi. Oh! Nabi mabe. Po énergie oyo ya Bijou abebisa, ya Bijou aza moto ya monene. Ntango azoloba, bazobungisa deya point moko ezokita. So azalaki na 100 kilo, akomi na 100, akomi na 91, 1, 99, 1 kei. Ekei déjà. Soki lobi asala émission, akomi na 98, azobungisa bakilo moko moko kaka mpona kodéfendre yo. Alors soki film ezali, tia ata mama moko asukolaka nde batoilette kota tableau na ye. Azanga na bafilm. Azalaka kaka, tomonaka ye circulaka. Nde tomona ye Thérèse azanga na SB te. Yo olingi badéfendre yo, après outiliser ya Bijou, outiliser, outiliser, akoma kobundela otina bitumba oyo ekomi physique. Oh te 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 te, c'est la méchanceté gratuite. Balobaka bongo. Gratuite. C'est la méchanceté gratuite. Comment ongosa moninga lisumu ya ofele? Outiliser bato, utiliser bato, otia bango na film te. Ata yo moko, ata yo moko. Ata gag, tia bango tana. Et puis eloko nga namonaka mabe, aza na deux chaînes. Chaîne ana mosusu ya mibale ekoma lokola chaîne ya fulafula, batiaka n'importe qui nyonso akosala na siko. Bato bazodéfendre oyo wana, okoboka bango na fulafula te. C'est ridicule. Okoperdre bato et puis tokocomprendre mabe na yo ntango bato wana bakose retrouvaka te, babanda kolongwaka moko moko, bakoyela biso basecret. Mais na minute oyo, bato nyonso bakowuta kuna. Awa mpe eza ambassade, tobona biso visa, mboka na biso eza pasi mpona refus eza oyo eza akoti, tozo refouler mpo ngai alingi sentiment te. Babaku botika sentiment oyo asa akoti mboka oyo, tozo refouler, tozokende kozongisa bino esika bozalaka. Faut kozonga mpona famille bota. Ibutu, retour au bercail, pas ici. Ici, non, non, non. Ibutu bazonga. Ici, on a dit pas chez nous. Ibutu, tokokende kotika yo emporté, okozonga Bellevue. Il faut ozwa Ibutu. Baoyo esi bakota, bazwa bavisa, batikali. Bavandi. Wana toaccepta bango. Ibutu na ye Bijou. Ya Bijou, ya Bijou, nalandi émission moko asali, mais wana ya na ngai. Mama nga ya na nga. Alandi émission moko asali, alobi oyo nasolaki na Sila, batuni, alobi nini oyo na retourne te. Ya Bijou, wana osolaki na Sila te, osolaki na ombre ya Sila. Moto ayambaki yo na telefone wapi? Sila nini ayebisaka okotourne? Ngai na koya kozwa yo, ozozonga importe, okozonga kuna na vie. Oh, bino faut ozonga kuna. Ici, c'est l'ambassade, tokoka tozopesa su visa te. Toza na problème ya mboka, toza na problème. Faut bato bazwa social, faut tosisa korégler na biso na biso. Nono, toza social no. Ezwami te. Allez, bino molingo ya kobasa charge. Mpona bacharge. Rentre là-bas chez Bellevue kuna, pas ici chez nous. Retour On n'a pas au bercail. besoin de vous. Oh, Faut bazonga. Likambo nini boye? Ye biso biso nene Sila. Faut bazonga. Oh, yo te, émission te. Oh, likambo nini boye? Oh, ya Bijou alobi o batuni ye oyo na retourne, oretourne nde nini? Yo faut zonga, yo avant bala retourner na SB, faut tomona na Bella parce que tu as fait de trop là-bas. Tu as donné ton, Tu as ton donné énergie. l'énergie. Tu as, Hein? tu, Il faut récupérer non, non, quand non, même non, un peu non, non, d'énergie. non, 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 Biso non, tokozwa non, te, osokomi na 80 kilo, faut tozwa ndenge ozalaki na 105 kilo. Oh, To profite mpe bapesa nango. biso ya yo ya 70 kilo mpo na nini? Yo faut bapesa biso mobima ndenge ozalaki na bakilo no wana ekoka, tokozwa yo bongo. Soki ka bakilo ekatani bongo, okozonga Bellevue TV, pas chez nous. Mais biso mpe babi mpe biso mpe biso atalaki abiki babi so mpe bele alia ane mikuwa, aliaka mpe mikuwa peut-être yo mpe ezomata mpe betamaki ye Biso akoma mpe fo na ye. Ah, nabi eh. Na minute oyo, on fait plus les hypocrisies. Bah, bah, bon, L'hypocrisie. L'hypocrisie, on fait plus ça. Hein? C'est clair, quand quelqu'un est avec toi, il faut qu'on considère, il faut qu'on s'en aille. Soki yo considérer, tozala bana baconsidérer bango. Apparemment, on dirait bozo c'est asila considérer bato bauta kuna. Non, ça se non. fait pas. Bato batikala na position asila ti lelo, bakotikala bongo. E tone bino mpe te soki bomoni bato wana bakomi kosafishe makasi na Sila, parce que tomoni pape Lomba alala lamuki, asali video na Davina, oti kofinga Sila ya même pas un mois. Baza na fête ya Popine. Mpe na fête ya Popine. Hypocrisie. Baoseka. Ozomona niveau na black na leka. Alors ya Bijou azalaki mpe chose inutile te oyo ke soki asali makambo Belva mona ye lokola aza eloko moko chose. Azalaki mpe mama, aza apesaka, aza na poids. Bana, voilà. Oyo ke soki bongo omoni place nga nalobaka, boza na bato bozoyeba koconsidérer bango te. Bavaleur na bango te. Ya Bijou wana, makambo bandaki kosala ezalaki mpe si trop bas, malgré ezalaki si trop bas, mais mpo na intérêt na bino. Mpo na intérêt na bino, mpo bandaki kodéfendre bino. Hein? Ntango guerre ezalaki. Bopesa te émission ya télé tournage. Oh. Ti moto ya moto azalaka utile te, bopesa te émission ya télé. Oyo Jimmy Ali babanda osala. Azalaka ta na visibilité na actualité, bayebaki moto asalaka télé tournage eza na Bijou. Bopesa ta kese lokola Marina. Ah, na Asimbaka caisse. ta. Oh, bon, Marina ti omona alingaka kotika saka patron te, mpo ezalaka nini, keseri K16. K16. Na féminin. Oh, K16, ye atikaka kese te. Mais komona likambo monene boye na fête ya Popine, komona Davina kovanda mesa moko na Black na Papa Elombe, mais eza neti humiliation. Donc na nsima hypocrisie ezala yango te, bakabwana na bango, on peut dire comme Non, ça. eza humiliation te, eza ke bolakisi biso bavrai face na bino. Ekomi kocomprendre sikoyo Qui est qui. banani baza na nsima ya bato nyonso baosala baclash contre Sila. Sila. Voilà. En tout cas, on se voile pas la face. Ah, leta eza te, nga kuna bangaka mpe leta te. Donc na bamafinga nyonso eleka, Papa Elombe aza base et Oh. en tête. Oh là là, comment s'expliquer soki bano? Comment Papa Elombe oyo, papa mokolo lokola yo, oza na bana mpe oyo mpe baza na baage ya Davina? Voilà. Parce que Papa Elombe abota, aza na bana oyo baza na age ya Davina. Ntango omoni mwana moko lokola Davina, eloko moko lokola Davina, so tobi totanda ye, tobete na balance, elle ne pèse pas, ape na poids te, poids 9. Mpo na lisusu. Oui. Mwa Ya- lichombe. ya mérite Lichombe. ata poids 11 ya soso te, poids 9. Couveuse. Moto moko aza na poids 9, afingi ene. Enese. Enese oyo bobandani na groupe Salongo, kuna na bamaboli. Tozala na wana, tofanda na wana ndako. Ouais, plus mabe ezokoma, plus namonaki l'hypocrisie ezorenie. Papa Elombe, toke epai tozonga, ese sila afanda mpe na TV afinga yo? Eza te, video eza te, video eza te. Te, toke epai tozonga. Tozonga, toke ba logique. Est ce que sila afanda na TV afinga yo? Bato bafinga Papa Elombe ezalaka Mida na Ese. Oyo sila mona te na vi na bango, basolola te, ni video ezala. Ni de Sila akenda Poto, akutana na Ese te, akutana na Mida Mida te. te, voilà. Ozo comprendre? Naolando. Mais bato baofinga sila eza bato bafanda na Papa Elombe. Mponi hypocrisie makasi bongo? Wa moura ndenga réflexion, réfléchir. Te, toke bongo kasi. Na logique ya hypocrisie likambo. makasi bongo mpo balobaki bata Sila bafingaka Papa Elombe. Tozongi kasi, bato yango ya Sila oyo bafingaka Papa Elombe, bafingaka na kanda ya komona Papa Elombe azotika bana na ye bafinga Sila. Sila, voilà. Bango lokola baza bafanatique ya Sila nde bafinga Papa Elombe na nko, na mwa ndambo akana etobaki susu na nko. Voilà, nkoi mbiko. Te, basala yango mpenza na nko na mwa ndambo akana mpo bazela papa osala sortie médiatique oyo esala interdiction. Yo osala te, mais ose permettre ya kofanda na moto azofingela yo collègue no, mpo tokende yango bongo. Papa Elombe aza papa Sila te, aza collègue asila mpo babanani na groupe Salo. Oh, bon, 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 bata groupe Simba, bata groupe Oyo Salo. azofingela yo collègue na yo ya bane ebele oyo botourna na ye na groupe Simba. Et puis bofandi, bosali video, boseki. Asali ye auti koclasher Sila awa ti afingi Sila, aza na problème ya mabota, aza na problème ya bato. Papa Elombe, tant que yo papa oza humain, Obota. Na humanisme ya kibomoto nde basala mpenza moto aza na motu, soki tomona ata na video wana, Papa Elombe azorecadrer mwana wana. Ah, yo osalaka bongo mpo ani? Toyoka Osala ye mpenza. mama oyo esepesanga te, tomona yango mpela en plein fête. Bafanda ata mesa moko te. Te, kutu bongo te, akoka koya na video na ye, aoya asala asekisa bango, mais ntango akomi na table, tomona yango, bato barecadrer bato directement. Directement. Ah te, yo makambo osala mikolo, Non, nasepeli sepela nango yango te. te. Voilà, ye la Osalaki biso nyonso. bavideo moko boye, nasepeli nango te, en tout cas je vais te chercher. Pas comme ça. Faut te comprendre ata que papa asali ata hypocrisie. Ouais, hypocrisie. Donc papa oyo olakisi biso osala hypocrisie te, alors il y a pas d'hypocrisie, il y a pas d'hypocrisie. Bovandi mpe boseka. Boseki mpe bopandi mingi ti awa. Comment Papa Elombe, obangi te ke Davina na ofingo mpo Davina na mwana oyo kobota, mais amanke mokolo moko respect, ondimi ofana na ye. Donc mwana Papa Elombe oyo aboti biologique, soki amanke motu respect, Papa Elombe obetele maboko. Voilà, avanda boseka na bango. Baoseka. C'est décevant, c'est ridicule. Ridicule, nayoki bango somo C'est nkele. c'est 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 tomba na groupe Sima, makambo eza haine eza makasi, eh, kolanda. Nayoki bango somo nkele. Très ridicule. Lelo, delà de tout, bokoloba bato asila baza baimpoli, bamanka bato respect. En tout cas, je préfère bato asila parce que sila fanda na bato wana te. Bino bofanda na bato wana, boliaka, bosekaka, bomelaka, bosalaka mpe bavideo. Bobimisa biso ata 10 video ya nga na sila na kati ya réseau sociaux. Je 10 faut ata moko, ata mibale. Omona, c'est regrettable. Alors full banini, full classe, soki full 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 les cas full les kuna. Mais comment on appelle sortie médiatique ya Simeon Ilunga oyo ekoconfirme biso? Simeon aza nani? Aza mpe aza comédie. Akoya te. Simeon, soki oza masika, obimisa bisa. Soki obimisa te, fanda kimia, mpo oyebi kobimisa eloko te. Mponga naza na matière, nabomba, nabanda kopesa ultimatum anini? Aye, basolo ya bisaki na 3 jours. Ah, kulukuta Simeon, soko po on dirait olingi oyebana mpe na nsima makambo oyo. Soki oza na matière, bimisa mbala moko, loba. Kopesa ultimatum te, mpo ye kombo nena Gomez akoya te, mpo papa Elombe aza na nsima na bango. Baza assuré ke protection moko eza liboso na bango, eza papa Elombe. Oh, ti omoni David azofinga na baassurance, nga naokanisa o mwana nzoka nde assurance nde ezali papa Elombe. Oh, mwana azofinga mokolo boye, assurance azwi yango wapi? Nzoka nde papa Elombe aza mpenza, ayebi ke protection na biso, nkoy aza na nsima. Naleki ya yaya mpe pembeni. Alors nsima yo bimisa, tika biso bachantage oyo. Napesi yo 3 jours, 4 jours, akoya te. Akoya nde kosenga pardon te, mpo papa Elombe moto atindaka bango, aza na nsima. Oyo kati bongo. Na kati bongo, point barre. Nsima abwakaka matière. Abwaka matière mpo bakoya na bango te. Oh, botika pesa so bakandako. Kanda. Nde tofanda so kima, bosepela te nde tolobaka so makambo na bino te, nde boyokango kitoko te. Oh. Basilama. Basilama makasi, surtout ngai nakomi na rage makasi na eya mabe. Lobana likambo yango ya mati, nazoyoka bien. Okita nano eh Jonathan, kata na ndambo. Abwaka matière, Simeon, tika biso ya expliquer so makambo nyonso ya na Gomez. So mpe complot ezali baboma sila, ya expliquer biso. Ayebi osenga pardon. Ntango ozosala boye, oyebi ke Gomez akoya na ye te. Okomi kofandisa biso, towumela pamba. Pas troisième chose lelo. Oh te, eya kopesa biso matière. Yo ozozela Gomez aya koloba ndeni? Gomez déjà, ntango mankade asila respect, papa Elombe alobi eloko te, c'est-à-dire papa Elombe asepelaka. Adi d'accord. Davina mpe ya manqué respect, tomoni mpe video na papa Elombe, donc papa Elombe asepeli. Alors bakoya kosenga pardon te, mpo papa na bango aza na nsima. Baso omoni mwana soso azovimba na nzungu, seke mama na aza na se. Bango to bazovimba, papa na bango aza na se. Alors napesi yo ultimatum, yaka après 3 jours, yaka kosenga pardon. Oh, ya Gomez yango kaka afandi fandi, baya kosenga pardon. Fia Nollywood. Fia Nollywood mpe en plus Nollywood. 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 Aya te, deuxième monde bazalaka teti te. Simeon, soki matière yango okoloba te, pianga. Yo salaka faux compte. Pesanga matière. Yo momema charge. Simeon, talanga bien. Soki okoka te, benga ngai, fandisanga, etandelanga matière. Moi, je sais comment décortiquer les matières. Je sais comment faire le tremblement de terre de matière. D'expliquer. Oh, la d'expliquer. Démonstration. Démonstration matière nakosepesa public. Shosho. Oh, tokotumba shosho. Tolesa shosho, il y aura à boire et à manger, tout le monde sera servi, sauf personne. Au service du bon goût. Tokolesa bato kitoko, tozala au service du bon goût. Champagne. Mutu nyonso aza na coupe ya champagne na plein biloko ya kolia kolia. Alie mpenza tonda, asengi merci. Toyoka kaka osuba nsima moko eza na se. Papa avocat aza wana. Ah, surtout ye kosimbama, tokosimba yawa, tosimbi yawa ye, tokobalola ye, tobaloli ye lokola fusée, toyotia ye siko na katikati. Alizwaki fanda, yoka biso. Mais peut-être mpe papa moni mpe trop, c'est trop. Papa mona mpe sila mpe na ndeko mobwaka bato na ye wana, yo mpe babi bango mpe. Ava sila bwaka bato nani oyo afi omoni? Botika hypocrisie. Sila lelo so akomi kosala makambo, alakisa bato ke na kosala si hypocrisie te, parce que amoni ke nafandaki nde na badémon en guise ya koluka koprotéger badémon. Ngai nde na kokufa, badémon bakotikala. Avant sila koma koafficher bato, hein? Banani oyo balakisi biso ke soki ofingi sila na 12 heures, na 12 heures 30 okangi foto na papa Elombe? Bino bokasi, ebandi lelo. Bademer basalaki émission na kizenge ya Remi, ala émission bafingi sila. Lelo lobi bakute na tournage ya Bellevue, balati bateni ya basoda, bakangi foto na papa Elombe. Boyebi mission yango te? Toyebi, tomona. Boyebi yango te? Ezali. Oyo Remi aloba, alobi nakaboli sila na Bellevue lelo, mais lobi papa Elombe bakanga bango video, basala nini, photo. Bo eza ebandi nde histoire yango ebandi lelo. Bokasi sila bando amona te. Ntango Gomez oza monopole ya kofinga sila ndumba boulevard, abima na Madilu, bauta wapi? Na groupe Simba te? Papa Elombe afandaka, aloba aloba eloko te, alisila mpe asilama te, aosilama. Sila kuta azali na kala, soki olingi osala ne video, aboyi mpona koprotéger honneur na image ya théâtre. Ah, te te, bino bofingaka, na kosala nanga bino video te. Te mosika, bana bazalaka bana, bana olinga te. Anda éviter mpona bapolémique oyo nyonso. Bino boéviter te, sila nde éviter bino. Mwana bino. Na mokili, Nzambe asala mpo motu nyonso asillonne. Ezaka bongo. Asillonne, adondwa. Adondwa. Moto aza na monopole apesa motu mot d'ordre de vie aza te. Alors so ekomi nango bongo, tout le monde faut officialiser. Tolala, tolamuka, Bellevue kutu abanga te na église ya pasteur de la foi, aofficialiser des mères attaché de presse. Après avoir kolela. Oh. Bele basala mabla boye na mateya pasteur des fois azoyoka suka suka beta so. Naza malade. Tomoki suka déjà fomela kisi mpenza eloko suka na tomoki suka. Tomoni mokala Black ayaki awa, asali video, alobi bozotiaka babelle fille na bino, baotiaka kaka bamaquillage, bazalaki na camarade, ex camarade no Rémi, baotiaka kaka bamaquillage, baotambola, bakopesa makambo na théâtre te. Mokala Black nayebi te atourna film nini oyo. Mokala Black, même Black okomi yaya. Bafille oyo ozoloba wana, bana nango bana ba 20 quelque. Nayebi. Bana âge makasi te. Otia koma na âge lokwa yo ye moso akobala ne mpe na 30 ans. Nayebi yo. Nga sikoyo eloko ezosepelisa bobala, me bobala banani? Nayebi yo, mibali yango wana. Faut kotuna question. Bobala banani? Bobali mpe na banani? Po bosala eza nde retour ya kozongisa bela charge. Nayebi. Po bela nde ekóma na fin du mois, faut atinda sac ya loso, atinda sac ya madesu, atinda carton makayabu. Ocomprendre? Bobala, bobala banani? Otika biso bana leve wana ko biso tobalaka, bozobala banani? Mpo motu moko abali libala sango na bino nyonso bobala na famille botaza te. Namoni te. Nango abali na Rotana. Nayebi. Po abali na Pullman nani? Oyo abali na Hotel du Fleuve nani? Oyo batie mariage na bateau nani? Te. Mobali mabala ya mapapa bino nyonso. Mibali yango mpe kaka normal. Mibali yango normal. Normal. Bolata mpe kaka barobe ya kolouer. Motu esobele robe na Dubai to na Turquie aza te. Bamakeup yango mpe kaka, basuki yango mpe suki wapi ya kala boye, suki wapi? Na bobali banani? Botika biso bana biso bafe na kimia. Miso accord d'âge, miso aza na 23 ans. Likambo nini yango? Mwana 23 ans bolukele libala, nga moleki nanga bali. Bazotambola, bazopesa makambo te. Yo otamboli, yo biso totindaki yo te, otambola mabe bien te. Micho aleki Ursule na succès. Oh, botobomba bafasi na minute oyo. Micho aleki Ursule na succès. Botangelanga na minute oyo nana aleki Micho na succès na kati ya maboke. Te, namoni te. Yaya, nga na kosala hypocrisie te. Aleki na Bellevue na succès na minute oyo, yaya. Mais babi bajoua nde baojoue te, baotambolaka bamakeup na kamano Remi, baotambola, bazovoyage. Ngabi yo Remi ovoyage wapi? Ezela eloko nini esalaka ke moto azwa kombo? Ezalaka mwa makambo ya mike mike oyo tosalaka, mwa ende atiraka. Mokili esali mwa pinch. Ursile, eloko eatiraka bato balingi ezalaka nini? Po Ursile bando oyeba kojouer na kala, Ursile bando oyeba kojouer, petit siko ajouaki. Ocomprendre? Eloko nini eatiraka bato bayeba Ursile? Mwa ayaka na bisalasa, alataka babilo ya minene minene, maboko atie babuja lokwa. Misamu. Comprendre nde esala ah fille moko boye. Aza mwa charmant, mais aza kaka normal kaka. Mais asala mwa bisasa na ye moko boye, nde kombo ekendeki na bongo. Moto ayeba mpe kojouer na kati ya maboki na biso aza te. Bino nyonso bokaka ya matere. Na biso baza kaka normal. Mais choqué bino. Naka normal, normal. Obaka ngai. Po bazovoyage, po bazovoyage, bakosala. Peut-être Michou akosunga biso, oyo abalela biso ministre moko boye, tokeli bala. Ya waw. Na waw. Babali na Afrique, babali na Kisasa, mais batie salle de fête na Afrique du Sud. To Dubai. Totika biso. Micho akobala libala lokwa Enisi Olangi, tout le monde akokende na Dubai, balouer avion. Otie bongo? Oui. A Dubai mpenza? Oui. Micho memele makambo eza. Otala libala ya Enisi Olangi. Natalaka, natala mpe. Basombe bato nyonso bilamba, avion Dubai. Dubai. Oh. Boka tobali. Bobali banani? Bana mpe bobali nano mpe namoni motu moko te azwi billet après fête oyo toke nuit de noce. Oh. Babi tutabela asenga bakata gâteau na fête ya nani, baboye. Oki lisolo yango te? Akata ya Popine. Na ya Popine. Ya Popine ngo risque vie bon poani 2 mois libala ekufa. Popine abi te na bona babelle famille asiliki epi koswana, epi akoswana, oki te? Popine osali bien, ozalaka na 2 mois mpo lokolo wana 2 mois ebanda. Babi oyo ya solo de carré, ngabi oyo ya solo de carré, likambo ngo eza likambo nene, ngabi e matière makasi boye. Eh, Popine osali bien koma. Abona ye. Mais en passant. En passant, bobali mpe mabala ya malonga te, bolati mpe kitoko te. Bobali mpe kaka normal. Na baaccoutrement na bino te, na bamariage yango. Basala mpe bato so bakenda yebi jour babala mpe kuna bakokosa bino bomai kitoko, bomi mabe. Mariage ezalaka une seule fois dans la vie. Voilà. Donc so ozosala yango, faut ko se préparer kitoko. Mponi balobaka bamariage de rêve. Donc bino bozalaka bino ti bokola, babota bino, mama na bino ti bobanda koviser vie, bozala koviser kosala bamariage de rêve te. O moto asalaka mariage de rêve kaka na mwa oyo oza nango, okomisa ngo rêve. Voilà. Organisation kaka bien. Comment bokoki kokomisa rêve te na bamariage na bino? Ex copine na nga kutu, Grâce, malgré asangisa mwa libala na mobali, mais asala mariage nekomaka rêve. Abwaka makambo tu. Abwaka makambo nyonso tu. Bino mabala kaka eleki normal normal bongo. Bozobala nde banani? Likambo yango eza question. Bali banani? Bacharpentier. Mibala basala wapi? Normal kama tokeso na suka mpenza, toshi tobela kisi, nzoto ezobela. Merci kaka na bato banyonso balandi. Merci na bato nyonso balandi biso. Bakuki, je suis malade. Soki omoni nga na oleka mikolo te, bocomprendre, na se rétablir, mais nakoya, nakoya mpenza. Mambo eza. Oh yaya, moma kitoko boye, faut tofandela badossier ya mabala te. Ese tofandeli ta no, tofandeli Popine na plateau te, no tofandeli Siana na plateau te. Ah, c'est normal. Abala na yango, c'est nani so abali kuna na famille botango? Siana, Popine. Nani susu oyo wana mosu abala ye? Nani babali kaka bango mibale, Siana? Elanda ye mo mabala moko boye. Mibale ka. Bon, Popine anga koma azali produit Belard. Akoma produit Belard. Omoni bapesi style invitation te. Produit Belard. Ok, na mabala esuna nayebi te, kaka bamibale esi. Bamabala nyonso na tofandeli bango te, no mpe tofandeli mibale. Pa mabala mpe ezo normal kaka. Nge bato bazopupola pupola na basali. Yo omona leke yaya te. Namonaki tukutuku ndre bato baye guerre, moto aye fête fois. Siko leke ya asangana na bango te, po anini? Make up eza honneur. Na beleke ya asangana na bango te, po ani bonso bazanga bavai na se, ye afai likolo. Likolo, make up epolaki. Te pembe na. Make up epolaki. Naposaka. Epolaki nango déjà. Make up, il faut honneur. Make up evandi yo. Make up honneur. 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 Ntango bato bazoya, baomona make up ezo attirer, epesi honneur. Ezo flasher honneur. Bato Baba, bavanité na yo. Ndako ayebi ke na okende fête, akenda kotia make up, ayebi mpe ntango akota na lit ya fête, mwa mopepe malili eza, mwa lusaki vane ezobeta. Ekangi. Make up Ekangi. Bamake up, bainvité na bino nyonso bayaki fête epoli, bakomi kaka lokola bato baa na guerre. Après botute biso tolo bobali. Ebo David ki millionnaire yango, plainte mabe bongo. Ye mutu kosimba ye te, ye namona flou. Ki millionnaire yango. Saleté bongo, saleté makasi alataki na badongi yango bakengele, très sale. Mo mpe badédicace oshite mpenza mpo makasi eza su te. Bapesa te, makasi eza te, bato bakabaka su te, dédicace eza te. Bolanda biso kaka, tosepeli na bino. Au revoir.